Mbote papa. Mbote monsieur journaliste. Kombo nani? Kombo nanga Kingolo Ngwabana. Papa Kingolo, ah toza wapi? Toza na Ngwaka. Toza Ngwaka na komini? Na komina Gombe. Komina Gombe. Ah. Oui papa, tomonyo a musala nyo salaka. Biso tosala musala makala. Musala makala. Ah. Papa mekana ko yebisa biso. Obanda musala makala ndenge ni nini tinda ke banda musala osa musala makala. Bon. Tosala musala makala po tosunga mavi na biso. Yango tosalaka musala oyo tosunga pe na bandeko oyo pe na kati awa ya mboka esika kureza te bazolambela makala. Obanda musala ngo wapi? Bon. Biso musala tosalaka boye na laki na mayi ndombe. Laki mayi ndombe ezali precisement. Na kati ayinongo. Na kati ayinongo. Ah. Beta susu. Obanda musala ngo na kati ya mayi ndombe. Na kati ya mayi ndombe. Na kati ya mayi ndombe. Ah. Okay, na musala nusala uzana expert ya combien d'années na musala wanya. Bon, na musala banana kota yango banda 2018 na lelo na osalaka musala oyo. Depuis 2018. Ah. Na lelo osalaka musala. Na osalaka musala oyo. Na musala oyo na kati nango ba difficulté ni bozana yango. Bon, difficulté izalaka ya liboso tokata nzete ne pasoli. Okati nzete babisika mususu yo kokanga okoya kokanga banzete wana full. Ba 20 mètres, ba 30 mètres pe nzete ya munene ozo roule yango ti babisika wana ozo mona ke difficulté ya makasi o tozana ngo nde yango wana. Po tosalaka full ke banzete nyonso ezalaka esika moko te. Banzete ezalaka musika oke okati kuna moko koto mibale kuna misatu o demoksela yango na mulayi ya 2 mètres. Tango okati na mulayi ya 2 mètres nanu obandi kokweyisa na simo obandi kodemoksela yango na simo obandi kotindika yango ti esika yo kosala full. Yebisa biso kosalaka musala yango ndenge nini ti makala ese transforme nzete se transforme koma makala bete so na biso. Bon, nzete mpo na transforme boye koma makala ka ndenge na bani mese journaliste tobandaka tokweyisi yango todemoksela yango na mulayi ya 2 mètres na sima totindiki yango tozwi barai totyeka ndenge batye bamakala oyo boye na sima tokomi kokatisa nzete. Tokatisa nzete eza par dimension na yo moko yo kolinga soki 12 mètres soki 20 mètres soki 3 mètres soki 2 mètres eza kaka volonté na yo mutu nde ozosala musala wana na sima nango soki tomonte tozalaka na difficulté ya nini okati kasa ozipi yango tout en tour ezala likolo ezala mipanzi na sima nango ozwi mabele obandi suki ozipa donc lidusu ezala te ozipa yango mpenza ka ndenge basala neti bafura mapa ndenge ezalaka ozwi okotisi ozipi na sima otye moto bo ezali ya mulayi ya bafulu ka ndenge na lobi ya 20 mètres okosala pe ba 3 semaines ya 2 mètres okosala pe 3 jours déjà et transformé makala nzete nyonso eziki. Na tana ngo na ndenge ya mulayi ya ba mètres ndenge tosalaka. Neti 20 mètres. Ekosala ba 3 semaines. Wana nde okomona mpenza moto ezwi ti na suka wana mpenza okomona nzete ate ezalaka munene. Ate ya 30 cm omona nyonso akomi likala. Bon, ya 20 mètres wana ekontaka sikoyo hôtel ndenge yo ozotya ya ba 105 ezali ya ba 50 ezali ba 30 pe ezali donc mutu na mutu kaka ndenge kaka yo ozomonte na hôtel oyo ozotya. Ndenge botekelaka kuna na mboko mine bosalaka boteka makala combien pe ba vendeur oyo to ba vendeur so baya koteka makala detail ba benefisaka ndenge nini bino kuna na boteka na ndenge ni par kilo to par sac. Bon, totekaka kuna par sac. Saki ndenge eza awa eza na kibungu eza na impa eza na saka mulayi. Donc saki na saki ndenge to mesure yango mutu na mutu na prima kibungu eza saki oyo
La kisa biso ma. Ah, kibungu ya ngoyo. Kibungu ya ngoyo ya mukusi. Ah. Saki ya mulai. Saki ya mulai ya ngoyo. Ipa. Ok, tout le monde va dire bungo. Tout le monde a dit bosser ça en combien? Oh, et ça, Kuna, Kibungu, Tos, Sumbango, Navaleri, à 7000 francs congolais. Kuna, place bosser en salle. Ah. Et bongo, Oyo, Wana, tout le monde. Wana, Moulaï, Tos, Sumbango, 9000 francs congolais. Babisika musupe ba 10000 donc ba côté ba mille kana ba mille ndenge to sala ka basha. Sonde ti wana boso ba biso a dozo te ka kombe. Pe ba futa na kombe na transport. OK. Bon, na transport ndenge to futa ka bongo soki ozana ji sac. To ka bolango armateur a bozoa 3 entier 3 sac. Oye go tika la seti wana oya go futa lango DGRM. Na mantanso kaka wana. Ah. OK. Wana to ki explication ya papa. Bon, pesa so ndeti bato bazo bino bazo oteka sus. Oteka ba nini ba makango na kombe parfois de o d'accession. Bon. Ba prix ndenge to teka kabui. Ya mususu en tout cas e ba na te poto lo ba prix fixité. Po ndenge to teka ka oya koya na 20000 to zui. Ouais, on a peine à 18000 tozui, 19000 tozui. Pour chargement à chargement. Mais ndenge bozo c'est la musala zoma musala zo kena bientôt. Bon. Bon, musala ba o coincé biso makasi, mais comme misala ezati, biso pe moyen to chika pe ezati. Ah, mais ba document yanzela. Ba DGRM wana yango mutei kata biso mbongo donc ezaka lokola kaka toka bola kaka kachikachi ata o bango bazwaka na o biso to yako bakisawa eza lokola kaka ye mutazo beneficier bele. Ah, après tu bino pe bozo be c'est mon pe. Ah, to beneficier ka muke muke ya oyo nzambi kandi nga o kabila biso bon bon ba souvenir eze bele potoza awa wane ezande ker na ngai mutayebi. Ah. Ah, na ebi. OK, conseil européen ça na bandeko. Ba mona ba musa makale exam musala etina ke. Conseil européen ça. Bon. Conseil nga na opesa bango musala nyonso ezaka passe. Le lo ataba tio na kacha maison. Ndenge yo pe message journaliste zo tambula boyi. O ka bwaka na moyi ezape ka passe. Ke na opesa courage nyonso na ba jeune nyonso bazala courage bazala misala. Poto tombola à venir à vie nabiso na yamboka nabiso. Merci papa pour la contribution. Merci monsieur journaliste.